ngonga ya kosala kimia yango oyo ekoki ngonga ya kosala kimia yango oyo ekoki yango to lancer mbela wana epai na bino nano bana ya mboka ba oyo bayoki mbela ya mokonzi na mboka tozali kobanda lobi lobi awa baya kotika mandoki calmement tokoyamba bango pe structure oyo ya DDRC ekovanda tokokanalize bango tosala mosala na ndenge moko elongo bani na kati na kimia me baye ezala bana na biso ya mboka oyo basimbi mandoki bayeba koboya kotia mandoki na se babundisaka ekolo te soki ozali mwana mboka babundisaka republike te soki ozali mwana mboka babomaka batata bandeko bana bana na bino moko tokoki koinsécurize bango te l'état asi atelemi tokokende na bango tisuka wana bazali baméchant totangi bango bazali baméchant parce que tata na bango apesi mitindo eke bazongisa mandoki bakobima toyamba bango ndenge toyambi bino nde eloko tozali kozela bayeba kotika na mandoki na maboko baboy wana nde babundisi republike boyeba ke tokotika mpe republike na maboko ya bato ya nyamunyamu ya ndenge wana te tokolanda bango ti na esika soki bakovanda wapi na mai tokovanda wana ti mpe makosila na kati ya mai bakobima tokozwa bango na kati na ngomba tozali mpe bagene tokomata na kati ya vale biso tokokita na mbala oyo tokende na makambo oyo tina suka tozongisa kimia na banza elongo tokozongisa siko miso na bagroupe arme oyo bazali bapaya batiki mboka na bango bayoki kovanda awa babomaka batata na biso bamama nde bawana tokondongbana na bango ese toyokani tokondongbana na bango tokotika bango kimia lisusu te Dites à nos enfants qu'ils soient prêts. Je ne veux pas vous dire aujourd'hui, non, maintenant là qu'ils commencent à venir déposer les armes. Ne leur donnez pas cette occasion-là. On n'en veut pas. Et cela, vous allez voir, nous allons les traquer jusqu'à leur dernier retranchement. Et ceux-là même, nous allons traquer et eux et leurs complices. Et là, on sera sans pitié.